Massivement sur Congo Winner TV. Matono mingi bandeko balandi ya chaîne na biso Congo Winner. Congo Winner Télévision, toza na bino ensemble. Congo Winner Télévision, toza kopartage na bino masolo etali ete masolo ya bana mboka ya Congo Winner Télévision. Bana membre na tika te, balobi lelo eza journée de la femme, po ete balobi ete journée ya mwasi. Yango ete Congo Winner elobi evandi te, il faut etambola ete na bamama baoyo ete bazoteka mpo na kosola na bamama. Journée oyo elingi eloba nini? Journée de la femme. Bana membre, nalobi ete na Congo Winner bopartage émission, ekozala be malamu mingi. Wana ete napesi mama Sara bisika ezwami ye na mboka Londres mbote mingi, losako mama, bonne fête na yo. Tozala ensemble, bana membre. Nakotia mikro na ngai na bamama mpona ete kobeta se te, kosouhaiter bamama journée de la femme. Mama na ngai, mbote kuna ye mama. Mama, mbote, mbote mama. Mbote papa. Mama na ngai, mekana kosima no micro. Journée de la femme oyo, olobi nini mpona journée oyo? Meka kosima. Eza journée ya bamama, tosepelaka na journée makasi po ezalaka mwa moko spécial mpona biso bamama. Olati mwa bien, donc mwa liputa mingi mpe oyeba kolata badepani te. À partir ya mwa journée de la femme boye, omona raison te nameka na kolata, omona mpe alati mpe mwa tepane, esali nini, efandi. Mais kasi tomoni lelo oyo yo olati robe te. Nalati robe mpo déjà nalati yango mingi. So nasali bambula nga nasali na journée de la femme, nalati maputa, nalati maputa yango mwa nalembi nde na lelo nalati robe. Mais siko mama na ngai, lekana koloba journée de la femme oyo elingi eloba nini kote ya bamama, kote ya basi? Donc bon, journée de la femme oyo tosepelaka nango mpo ezalaka journée moko mpona bamama. Omona donc bafemme sage, omona baolata bien, omona neti misusu, omona ke bapantalon batiki bakalaso libanda, doki mabe. Mais lelo pene elaka jour moko, ozomona mpe mwa jeune fille moko alati mwa robe, abomi nzoto, alati mwa depa na abomi nzoto, donc ezalaka esengo makasi. Mais sikoyo lelo, sikoyo journée de la femme, mama azotekela biso nini na mesa? Neti ya biloko eza ebele, biloko eza ebele, neti bamakaso ezali, banini, ba mayangadiade ezali, babiloko neti babiloko mingi. Montréal, mekozana babiloko eza kitoko, bamama balanda. Mingi babenga yango ya mindele, mais ezalaka basala yango na forme ya nigérien, basala yango na nigérien, mais eza mingi eza biloko ya bokoko. Yango mwa nde tosangisaka na mwa bamondongo, mwa babiloko esalaka mpe bapapa bazala makasi. Soki azosanti mwa kolemba to mwa faiblesse, soki ayeka so biloko oyo amela yango, asanti. Donc lelo vale wimani, bapapa il faut baleka awa mpona bazala mwa bopikiliki. Po bazala makasi, baleka awa. Soki baleka awa te, bazala makasi te. Kitoko, merci mingi, merci. Bana mambo ya balandi ya Congo Wina, tozaka na mama na nga. Bonne fête de la femme, mama. Merci papa. Ah, mama na ngai, olobi ni mpona journée de la femme oyo? Journée de la femme eza journée moko kitoko mpona biso. Eza journée ya bamama, bamama il faut basepelisa bapapa. Na journée lelo eza journée mama avandi, papa il faut alamba, papa il faut abimisa mama. Tokei na mwa flat, na mwa nini, restaurant, tolie, tozwi, mama asepelisa biso. Eza journée na biso. Na minute oyo bamisusu baza na baeglise, journée de la femme, bazosepela kati église. Eza journée moko kitoko, journée moko spéciale. Mais sikoyo mama nanga, mekana koloba, bato mingi kaka bayebi journée de la femme eyaka be liputa, eza liputa? Journée ya femme eza kaka liputa te, journée ya femme eza liputa te. Eza journée moko donc oyo bapapa, donc bamama basepelaka, papa, mama avandi, papa mpe ye moko azosepelisa mpe mama. Azosunga ye, akoki mpe kolambela ye. Et donc eza journée moko kitoko mpona Mais sikoyo journée lelo, mama, obombe biso ni biloko ya sentiment mpona papa na mesa mpona yali mpe bokokota? Journée lelo, mundongo ezali, likaso ezali. Esalaka nini? Mundongo, mondongo ezopesa bopikiliki, ezosunga mpona hémorroïde. Donc mondongo, likasu ezosunga na hémorroïde, mpo mobali soki aza na hémorroïde akozala makasi te. Mobali il faut alia likasu, mondongo, alia ngadiadia, alia clou de girofle, ekosala ye mwa bien. Eza bo mama na ngai, pesa mama kuna babile 8 mars. Mama na ngai, bonne fête de la femme. Merci papa, nasepeli mingi na journée ya lelo. Eza journée moko spéciale mpona biso bamama baafricain, parce que babandaki koconsidérer biso mama il faut avandaka na ndako, alambaka bafufu. Mais lelo ekomi parité, papa azosala, mama mpe aza na liberté na ye mpe ya kosala. Donc tosepelaka makasi mpona mois de mars oyo gouvernement areconnaîtra biso bamama. Tokomi mpe na mama. Premier ministre na biso mama azali mwasi. Esala parité. Oyo na ntango ya kala ezalaki bongo te. Mama aza kaka esclave, kaka kolamba bafufu na ndako, ya komema bana, kobota kaka. Mais mpo omona asala neti na bainstitution ya l'État, eza un peu difficile, po tozalaki inconsidérable. Mais lelo tokomi considérable. Donc parité ezali, esali ke no lelo mama mpe akoki kotelema mpe liboso ya papa, alobi, aza mpe na un mot à dire. Na mois de la femme yango nasepelaka nango makasi, esalaka biso mpo tozala. Oyo mwa moke nazalaki nango, papa, mpona kobakisa yango wana. Ah, ezali bongo le 8 mars, balobi ete journée de la femme ezongela. Mama nanga, bonne fête, bonne fête, bonne fête, mama, bonne fête de la femme. Ah, mama na ngai, mwa liloba, bonne fête de la femme. Naboyi te. Oboyi mpona nini? Mais yo olati liputa te. Naboyi nanga. Ah, bandeko balanda Kongo Winner, bomoni bamama balibeko. Mama nanga, bonne fête de la femme, hein. Bonne fête. Merci. Ah, eka lokola mama elobi nini journal lelo? Journée ya lelo eza journée na biso bamama. Il faut bopesa biso honneur. Il faut bopesa biso honneur mpo eza journée na biso. Parce oyo bato ebele baokanisaka journée oyo il faut olata be liputa, osala be makambo na yo. Vraiment toali be koyeba te. Okoloba nini na bamama oyo bali kolanda biso? Te, liputa soki emonani, olati. Soki eza te, okomitungisa te, mpo kolata ezaka lelo te. Kolata eza mikolo nyonso, ezaka lelo te. Ah, merci, merci bana membre. Bomoni ete journée de la femme. Mama nanga, bonne fête, bonne fête, bonne fête, mama, bonne fête de la femme. Mama na ngai, bonne fête. Merci, papa na ngai. Mama na ngai, olobi ni mpona journal lelo? Journal lelo eza journée na biso basi. Tozalaki inconsidéré, mais baconsidéré biso, bapesi biso ka journée moko oyo basepelisa biso. Mais sikoyo bato ebele bazoyeba te, wabi journée oyo eza be journée kaka mwasi kaka alati liputa ke azongi. Eza mpona liputa te, eza mpona liputa te. Mwasi alataka mikolo nyonso. Mokolo ya lelo eza mokolo mpe papa asepelisa mama, papa asepelisi mpe mama. Soki akolambela ye, akopesa ye mpe mwa eloko ya bien, asepelisi ye. Ezali bongo. Merci, merci mama na ngai. Balobi ete le 8 mars, journée de la femme, balobi makambo te ezoleka bien. Mama na ngai ya, bonne fête, bonne fête, bonne fête de la femme, bonne fête mama. Ah, balobi ete mama bakosepela. Bonne fête mama na ngai, bonne fête mama na ngai, bonne fête de la femme, bonne fête. Ah, mama na ngai, olobi ni mpona journal lelo, Le 8 mars, olobi ni mpona yango? Mwa liloba eza te, mama akimi caméra. Merci bana membre balandi ya biso Congo Winner. Balobi ete spécial le 8 mars, journée de la femme, tokotambolaka na bamama kosepela le 8 mars. Mama na ngai, bonne fête, bonne fête de la femme. Merci, papa. Tomoni olati liputa te. Le 8 mars eza esu te, deya ekufa. Ekufa ndenge nini? Ekufa kala. Mais kasi omoni bato mosusu balati liputa. Baa balati liputa, bazomiyeba te. Bato ebele balati na bango maputa te, deja ekufa kala. Ezalaka lisu te. Mais sikoyo okoloba nini? Sikoyo bakosala ndeni mpona le 8 mars ezongi? Babongisa mboka. So mboka eza kimia, le 8 mars ezongi. Mboka so eza kimia te, tolata le 8 mars ndeni? Babongisa mboka, papa. D'accord. Merci bana membre ya balobi spécial le 8 mars. Balobi ete journée de la femme, toza na bino elongo awa. Yaya, bonne fête de la femme. Yaya, bonne fête de la femme. Mais namoni bino bolati liputa te. Mpo nini bolati liputa te? Moyen eza te. Ah, tomoni awa mama na ngai azali. Mama na ngai, bonne fête de la femme. Bonne fête. Merci, papa. Ah, tomoni yo olati liputa te. Bon, nalati liputa te mpo kala ezalaka journée oyo ezalaka journée na biso. Pendant kofêter bien, navai na ndako, bana bakolia. Mais sikoyo conjoncture eza difficile na moso, navanda na ndako, bana baolia te. Yango bimi naye koluka mpona bana. Ekala koloba journée de la femme elingi elobelo nini? Bon, ezalaka journée moko ya esengo mpona biso bamama. Moni mpona biso bamama ezalaka journée moko ya kitoko mpona biso. Kitoko, merci. Spécial le 8 mars, balobi ete journée de la femme eza kongenga na bamama awa na biso Congo Winner Télévision. Toza na bino, balobi journée ya mama. Mama, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Balobi ete le 8 mars eza nde makambo. Mama na ngai, bonne fête de la femme. Merci, papa na ngai. Ah, mama na ngai, olobi nini mpona bamama bakolanda biso? Lelo eza mokolo na biso, mais il fallait bino batata nde bosoutenir biso. Bino bosoutenir biso te, bopesa biso kaka bonne fête. Fallait bosoutenir biso. Na nini yango basoutenir? Na bilamba, na banini, mpo eza nde nini na bino. Lelo bino bolambi, biso toza lelo bachef. Eh. Parce que mama na ngai, mekana koloba journée oyo elingi eloba nini na bandeko bakolanda biso? Journée oyo eza journée na biso bamama. Ebanda lelo te. Eza journée na biso bamama. Eza journée moko ya kosepela. To baka bandaka le premier ti suka sanza. Ezaka mwana biso ya bamama. Wana eyebana, ebandi banda lelo te. Ah, merci Congo Winner spécial le 8 mars. Toza na mama Safu awa. Mama na nga le 8 mars. Bonne fête, bonne fête. Bonne fête maman. Papa, eh, bonne fête, bonne fête, bonne fête maman. Mama na ngai, bandeko bakolanda biso, bonne fête de la femme. Ah, papa, otikingana na aloba nini? Mais mama na ngai, loba no le 8 mars oyo elingi eloba nini mpona yo? Le 8 mars oyo eza kitoko mpona biso bamama. Malgré mbongo kosomba bilamba eza te, mais bilamba eza nango. Koteka nde eza te. Bakitisa bilamba mpo tomona moya olatisa bana. Eloko alobaka yango wana. Ah, yango wana toza mpe awa kuna bandeko bomoni ete balobi spécial le 8 mars na Congo Winner Télévision. Tokotambola, bama bazali mpe bakoteka, bokomona tout ça ndenge ezali, ndenge tokokende kosepela elongo na bamama na le 8 mars. Balobi ete Congo Winner toza na bino ensemble, bamama tokosepela. Bonne fête ya bamama, eza vraiment kitoko mingi elongo na ye moko azali wana, mon cordon oyo azali wana. Tokotambola, toali kosepela na bino ensemble na le 8 mars. Toza na bino, balobi ete yindi. Mama na ngai, bonne fête de la femme, hein? Bonne fête. Ozobongisa nini wana mpona batata? Kasi nabongisa eloko te. Yo ozobongisa biso batata eloko te. Bana mama, toza na bino awa, balobi ete spécial le 8 mars na Congo Winner, toza na bino ensemble. Tokotala kaka na bino awa, tokotambola spécial le 8 mars. Balobi journée de femme, mama nde makambo, mama nde bakolata liputa yango. Toke kuna na ngai, mama na ngai, bonne fête. Mama na ngai, oza micro, tobeta mwa lisolo awa. Ya fête mpona biso bamama, tosepelaka makasi. Mais kaka il faut kaka kolataka liputa na journée yango bien, ndenge? Nde nalati elamba nanga boye, eza kaka lokola nalati liputa. Eza kaka mpo olata kaka liputa mpo bamono kaka ke olati liputa te. Aza nalati robe yanga boye, ebisanga mama. Mais sikoyo lelo, sikoyo le 8, batata bazala be ndenge nini? Mpona tomoni obimi awa, otala batata mwa biloko te, bakozala be lolenge boye? Bapapa mpe ntango bazoya na mpe bango biloko, mpo biso ya mama lelo na poko efa tosepela ti. Bosepela nini? Na mosala te, papa. Nga na fête, papa mpe efa asepisa nga. Kitoko, batata bolandi mama, balobi fo basepela na le 8 mars. Merci mama. Awa balobi spécial, talaka bamama baokende le 8 mars, eza kitoko mpona bamama. Ah, mais tomoni bamama bazali. Mama na ngai, bonne fête, bonne fête, bonne fête mama na ngai. Zwa micro, mama na ngai. Kanda nini? Mama na ngai, lelo na fête na yo te, kanda nini? Ah. Mama biki eza feti na ye, moto asombi elamba aza taza na kala. Mais sikoyo mama, kasi eboso nesi moto alandi biso mpona ozwa elamba, kasi mama na ngai, ozwa elamba te. Mama na ngai, opesanga ozwa elamba te, bapesa elamba. Pesa ngai. Elamba nini yango? Liputa. Mais kasi bo depuis kala na osombaki elamba, tata? Ngai na tata te, mobali na ngai akufa. Akufa wapi? Akufa. Akufa na nini? Akufa na maladie. Na maladie. Mais kasi ebongo osalisa ye te? Nasalisaki, akufi kaka. Parce que mama nanga, okoloba nini mpona journée oyo bamama bakolanda biso, bajeune fille, le 8 mars elingi eloba nini? Bajeune fille nini bakolanda ngai? Dana aloba lelo naza na kanda, naza na kanda lelo. Kitoko, bana membre, bomoni mama abi le 8 mars, mais aza be na kanda wana. Bomoni kaka tookende. Mama na ngai, bonne fête de la femme, bonne fête, bonne fête, bonne fête de la femme. Okateli mama nanga, bonne fête de la femme. Mais ka tomoni yo na liputa te, liputa eza te. Natiki na taya batonga. Kasi ebongo okolata yo mokolo nini? Ngoka nasepelaki église, nalati yango. Ah bon, sikoyo okoloba nini mpona journée oyo le 8 mars, elingi eloba nini? Journée eza koloka neti bajournée nyonso, mais oyo basala yango journée, ezoka journée bamama babima propre. Il faut balata bien. Faut tolata bien ko totiki maka bapantalon, tolati bamaputa. Merci, merci, merci bana mama, merci na bandeko balandi Congo Winner. Bomoni ete toza na bino ensemble. Mbula ebeti, mais bamama bali kaka kosepela fête na bango le 8 mars. Bomoni eza kitoko. Mama nanga, bonne fête, bonne fête, bonne fête de la femme. Merci. Mais tomoni olati libaya te. Nalati libaya te. Mpo na nini? Mpo na nini? Naza ya sokola te. Naza ya sokola te. Ozali ya kosokola te? Donc sikoyo ndenge ozozonga il faut sokola nde olata. Otonga liputa ni libaya? Te, natonga libaya te, natonga maîtrise. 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 Donc seke lelo batata tu baomona maîtrise. Il faut tu batata bazala na maîtrise. Merci bana membre. Balobi ete le 8 mars bamama batomboki kitoko makasi, mais bamama bazaka be na kanda. Merci, merci, merci. Ah, oui, kitoko kasi aloba te fete eleki ndenge nini? Ma sima micro, sima micro, sima te te, sima micro. Ah. Tosepeli, fete eleki kitoko. Ah. Kitoko eh? Mais kasi yo liputa eza te, kaka singlet. Nalata na pokwa, naoteka, naluka mbongo na omelisa papa mpo eza fete na biso. Donc seke lelo ba papa vraiment aza kaka yo nde kaka ozomelisa. Kitoko na kitoko. Kitoko na mwa kisi omemeli ye mwana poche. Namemela ye mondongo kolia. Ah. Ah. Parce que bandeko bakolanda biso, basi ebele bakolanda biso, oloba nini mpona journée? Journée na biso tofetaka kitoko, elekaka nango kaka bien. Ah. Ok, merci beaucoup. Spécial le 8 mars. Ah, toza na bino ensemble. Maman na ngai, bonne fête hein. Maman na bonne fête. Bonne fête papa. Mais tomoni ongalisi te. Nangalisi te mpo mbongo eza te. Guerre na Est, nanga azodéranger moral ya bato. Misala eza te, tozobunda na place nabunda nalesa bana, nakei koluka nalata, bayebi deja naza femme. Nakodéranger mobali na nga te mpo asombeli nge elamba te, nalataka oyo nazala nango. Mais kaka tomoni lelo sala lelo ekoyinda na tata. Toyindisa na pokwa, oyo ezalaka deja wana, yango na olata. Ah, donc seke boyoka pokwa sikoyo wana sikoyo. Ata omoni nga suki boye na pokwa, lukanga monanga ochange na koma ya sika. Ok, merci bana membre balandi ya Congo Winner, toza na bino ensemble le 8 mars. Balobi ete le 8 mars nde makambo awa na engumba ya Kinshasa, toza na bino ensemble na le 8 mars. Merci na bino bandeko bokolanda biso partout monde entier, bisika ezwi bino na Congo Winner Télévision, napesi bino merci mingi, toza na bino ensemble. Donc mama nanga, bonne fête. Mais tomoni oliputa te, ake nango epai te. Mama na ngai, bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête de la femme. Merci papa. Tobaluka nanu boye, totala nanu kuna eyindi ya mama akangi suki te. Bonne fête mama na ngai. Bonne fête papa. Mais sikoyo babi lelo sikoyo likambo nini yango lelo? Lelo eza journée biso ya bamama, journée de la femme, journée oyo tokanisaka mpona kosepela mpona bamama, nde journée lelo. Mais seke lelo moyo bima eza te. Tokobimaka na papa na poka lelo mpo eza journée bamama na papa, faut tosepelisa papa. Bapapa mpo eza journée na biso. Obombeli papa cadeau nini? Ah, nga mwana moteki bokoko. Lakisa na eloko yango oyo nobombeli tata nanu. Bandeko balandi Kongo bino, bokomona mama abi abombeli papa cadeau. Balobi ete bamama bokoko babombeli be papa cadeau. Babi cadeau yango nini yango ya mama? Cadeau nini? Cadeau nabombeli papa, toza na kitamata mundongo oyo ekoki kolongola papa faiblesse sexuelle mpona kosala mpe makambo ya ndako, nde yango wana. Parce que ebongo wana kuna liboko wana nini? Oyo nasimbi mpe ezali kafe mpe ya komela mpona kosukola bareins mpe pota libumu. Donc seke mama alobi lelo papa aza bio na bio. Papa aza bien na bio mpo nga mwana aza docteur ya tradition ya bokoko. Merci mama. Mais na mwa nzete moko baopesa wana kuna eza nini mpona tata? Nzete mpona papa epesaka soif, eza kimbiolongo. Ah. Soki papa ali yango, donc démarrer, démarrer mbala. Tomekango nanu te. Katala, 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 katala nzete yango. Ah, nga na kimia wa mama nanga se bino bolingi boboma ngai ye. Te papa, wana eza kobongisa papa mpo lelo journée mpe ya lelo eza kitoko mpe na mama na ndako mpo mama mpe asepela. Ah, merci bana membre balandi ya Congo Winner, toza na bino elongo. Bonne fête de la femme. Merci papa. Mama nanga, tomoni yo toza na fête, mais kana koyebisa bana mamba le 8 mars elingi eloba nini mpona yo? Eza feti ya bamama, eza jour bamama basepelaka. Esengeli femme nyonso tu alata liputa mpona lokumu ya mboka. Eza te ke mwasi alata pantalon to alata jupe. Po journée lelo, ntango babengi le 8 mars, eza journée ya bamama, esengeli bamama bazala propre, bakipe bapapa malamu. Na mokolo ya lelo eza feti ya esengo. Ok, merci bana membre. Ah, toza kaka spécial. Mama nanga, bonne fête, bonne fête, bonne fête de la femme. Merci, merci. Mais tomoni olati liputa sika te. Ah, papa, soki ezali olati, soki eza te tolataka nde tomesana. Mais siko okolata be liputa no mokolo nini? Ah, mpe nalati liputa te. Sikoyo mama na nga, mekano ya koloba lelo tokomona le 8 mars, bato ebele bakoyeba te. Loba no, le 8 mars elingi eloba nini? Le 8 mars eza journée internationale mpona bamama. Journée mondiale ya internationale mpona bamama. Sikoyo mama, sikoyo il faut azala be lolenge boni? Mama aza na lolenge oyo Nzambe asalela, il faut se comporter lokola mama. Ok, merci beaucoup. Balobi ete journée, mama nanga, bonne fête, bonne fête. Merci, papa. Mais tomoni olati liputa te. Papa, naza nango te, nalata liputa ndeni? Naye nanga nde koteka. Naza yango te. Mais saka le 8 mars ekoti yo te? Ekoti nga te, mpona mbongo eza te. Parce que okoloba nini na baye oyo balati? Napesa bango kaka bonne fête. Merci beaucoup, eza kitoko, mama na ngai. Toyoki okwa kitoko ya bonne fête, bonne fête. Bonne fête, papa. Ah, namoni yo bandi déjà yango, déjà odémarré. Nanu te, papa, naateka nanu, naluka nanu mbongo, na nsima nakoya kesepela. Parce que wana sikoyo bongo okolata mokolo nini? Nakolata lobi. Lobi? Lobi dimanche na église. Ah, kitoko, merci. Bana mambo, toza na bino le 8 mars awa, eyindi aka na côté. Mama nanga, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Koko, ah, bonne fête ya le 8 mars. Babi toza na nzela, toza na nzela, bakokenda, bomoni te, tobi le 8 mars awa, le 8 mars eyindi na bamama. Mama na ngai, bonne fête. Mama na ngai, bonne fête, bonne fête, bonne fête, le 8 mars, bonne fête. Ah oui, maman, la bonne fête le 8 mars, bonne fête. Eh, bonne fête, papa, toza na esengo mingi. Fête yango ya esengo, mais piaka esengo mpona Nzambe akomisi biso mokolo ya lelo. Mais kasi tomoni na liputa te. Kasi mbongo osomba eza te, pa poste ezali, toyola bakonzi, toyoteka te. Mais kasi namoni kasi ozoteka biloko ebele le 8 mars. Biloko nazoteka, so nayebi so iso biloko, mawa trop. Soki nayaki courage ya bomama te, me bana bazolia te. Mekalo, mama nanga, koloba awa tomoni olobi ke mbongo eza te, mais obongisa be monzele kuna, ekoyinda na butu. Nazobongisa bonzele mpo eza moto ya propre, moye navanda saleté eza te, mpo eza fête ya bamama. Mais kota mbongo boye, mbongo eza te. Omona circulation ebele mpo kosomba biloko, biloko eza te. So osomba ye biloko, olende okobeta biloko wana une semaine, 2 semaines na mesa, ezotekama te, ti okolia kisila nyonso to esili. Sikoyo biso mama, moye kovivre, kobokola bana eza te. Kitoko, bana mai babe le 8 mars, ah, le 8 mars mingi na ndenge te bolandi manaka oyo ya chef Nzamba Nzamba kimi ya bota na bino ezalaki spécial le 8 mars. Totala bino elongo nde tokuta ya mbala nsima. Bye bye. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.